fanda kuna poma na banzemu Jeremy yo yaka ya fanda ya creo fanda una Toza déjà live. Le tindinze moko le temps bande kuba banda bakotaka tete ya pa ya Noël Jésus. Alléluia. Allô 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 Alléluia. Katina mokili oyo babeta tolo basali bazambe kasinga na yebi katina mokili oyo ezali se na moto moko oya kufela kinga Yesu nanga,
maboko na ngai Yesu. Oh Yesu totomboli yo na ndako yo mokolo mokolo tototombola yo na ndako papa na moko ya loyo tototombola yo Yesu na kati ya ministère na nga Yesu tototombola yo na life ya lelo tototomboli yo na prière ya lelo tototomboli yo Yesu quelques minutes d'adoration avant tout le programme de l'émission. Encore une chanson, toujours l'attitude d'adoration. Oh Yabako Bakasaka Baba Baba. Oh Yabako Bakasaka Baba Baba. Eh Yabako Bakasaka Baba. Oh Kabakasaka Baba. Oh Yesu soit combo. Oh Ezali Nicolas Bakombo Nyonso. Eh Yesu yo. Et dans la combo mon côté l'équipe combo là oh Yesu. Genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Eh Yesu, tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Alléluia. Il a réussi les noms. Alléluia. Oh Yesu, eh Yesu, il a réussi les noms. Au-dessus de tous les noms. Alléluia. Oh, tout genou fléchira. Yesu, tout genou fléchira devant ton nom. Alléluia. Tout genou fléchira. Alléluia. Il a réussi les noms. Au-dessus de tous les noms. Il a réussi les noms. Au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Alléluia, Hosanna. Alléluia. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia,
Alléluia. Oh, Yabakobakasaka. Alléluia. Oh, Yabakobakasaka. Oh, Yabakobakasaka. Oh, Yabakobakasaka. Oh, merci Seigneur pour la puissance de Yo. Oh, Yabakobakasaka. Oh, merci Amen. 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 Alléluia. Bando nanga nzamba pambola biso. Na bandeko boza live bozolanda biso bozaki déjà connecté. Pe molimo santo azaki pe na bino est-ce que vous avez kolanda biso? Oh merci Saint-Esprit de Dieu. Bando nyonso bokoti bozaki connecté. Nzamba lola amonaki bino azape na bino. Lelo ezali un peu programme moko spécial. Na lingaki to sala ma prière. To sala la prière ensemble. Mais avant de prier, na kopesa moi exhortation, na kopesa ma verset biblique pour comprendre importance ya thème nanga to ya prière ya lelo. Alléluia, nzamba za bien. To bondeli po na moment oyo, to ndimi ke nzamba za déjà wana, to tika moment oyo to ngi koyoka banzambe na maboko na yemoko, pe molimo santo yemoko aloba au travers de ma bouche. Bato bakolandanga balandanga te me bayoka oyo molimo santu azotia na munoko nanga. Alléluia. To bondeli au nom de Jésus-Christ. Père éternel, merci pour un moment agréable, moment précieux. Oh, yo pesibiso bana yo. Papa, oyebi posa mutu moko moko. Oyebi epai wapi mwana yo moko moko zola na kata motema na ye. Oyebi nini ekangi mwana ona moment oyo. Mais lelo okiti, oh Seigneur mon Dieu mon roi. Nazana liloba oyo pona kokangola. Papa nazana kondima ke oza kokangola lelo. Papa okokangola oyo nyonso akozala connecté na liloba oyo. Papa zwa kembo zwa ya. Tozu possession. Seigneur mon Dieu mon roi esika oyo. Pe moment oyo Saint-Esprit moko kamba yango moko dirige yango. Papa na tiki bana o nyonso bisika bazali. O baza connecté, o baza ko suivre programme oyo. Na bandako na bango bisika bazali na ba voiture partout. Nzambe alola molimo santo lobela bango. Papa oyo nosa kokota pona ko déranger. Papa akuta na biso te makuta na molimo santo na yo o azali présent na moment oyo. Papa zwa kembo zwa nguya dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons tous prié. Amen. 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 Bandoko nanga nzambe apambola biso nyonso. Lelo nalingaki to prier. Mais thème nanga ya prière lelo ezali to prier pour la délivrance na biso. Prions pour notre délivrance. Bandoko nanga mbala mingi tozo ke na l'église. Mbala mingi tozo sala ba veille de prière. Mbala mingi tozo kota ba retraite. Mbala mingi tozo ke no kuta na ba sala nzambe. Objectif ezalaka nzamba pambola biso, nzamba pesa biso mabala, nzamba pesa biso ma voyage, nzamba pesa biso mbongo, nzamba pesa biso mabota. Mais peu d'entre nous, oh bazako ke ko luka délivrance. Bandonanga, délivrance ezali importante na vie ya mwana nzambe. Délivrance ezali importante na vie ya mwana nyonso ya mosali ya nzambe to ya mwana nzambe. Lelo tokoki koloba ke non, délivrance ezaka pona bato ba yebi nzambe te. Non, toza komi kosana. Délivrance ezali pona biso bato to yebi nzambe. Délivrance ezali pona biso bato to bengami bana nzambe. Peu importe ba titre na biso, peu importe oyo biso to zali na kati ya musana nzambe. Bando nanga, délivrance ba luka yango. Soko yebi keseke la délivrance, oko luka yango ndo nanga. Oko tia mema papu wana na se. Oko lobateke parce que nga naza pasteur. Oko lobateke parce que nga naza prophète. Oko lobateke parce que nga naza intercesseur to intercesseuse. Okolobate parce que naza chantre. Biso nyonso toza na besoin de délivrance. Tout le monde a besoin de la délivrance. Et surtout biso bato to benga mi bana nzambe. Na kotalisa bino importance la délivrance au travers ba verset biblique o nga na zwaki awa. Bando nanga toza na bosenga ya délivrance. Le tokoloba ke oui,
naza mosali nzambe ça me suffit non oza mwana nzambe oza mosali nzambe esengi to bake bomo na biso batu ezali composé na 3 parties toza na corps toza na âme toza na esprit okoki kozala mwana nzambe na molimo mais na nzoto na yo oza na besoin de délivrance okoki kozala mwana nzambe peut-être na molimo mais âme na yo eza na besoin de délivrance lelo bato mingi baza kobeba parce que balati orgueil balobi ke non ngai naza pasteur ngai naza prophète nakoki kozwa délivrance te ngai naza mosantu nde ona nga nul n'est parfait sur cette terre biso nyonso toza basumuki biso nyonso toza na makambo oyo elia biso meme na bafamille na biso biso nyonso toza na makambo oyo ezosenga ke babondela biso mpe na bato oyo baleki biso peut-être na spiritualité mutu moko aza na papa na ye to mama na ye oyo akokende mpe afukama alobi bondelanga nzambe mutu moko takoki koloba ke ye aza mosantu aza parfait bando na nga nazomona ke lelo bato mingi meme basali ya nzambe oyo tozali bango bazosepela kaka kobondela mpo na bato mais bango mo bazoyeba te ke bomoi na bango mpe eza na besoin ya délivrance Amen. bando na nga ngai nabondelaka mpo na bato mais nazongaka mpe koluka oyo yanga délivrance parce que naza na nzoto naza na âme naza na esprit Amen. mutu moko tako oyo bakazali supérieur koleka toza toujours na basupérieur liboso na biso okoki kozala obondelaka mpo na bato bato baza kobika mais yo moko oyebi toza lié quelque part ou bien oyebi na oza lié mais oza na orgueil moko oyebi te nga na koki ke nga ndonanga bomona te basala nzambe mingi oyo tozali tokoki mpe kobondela mpo na bato bapambwami mais bango mo bazopambwama te bango mo baza na bakomba baza koyeba te ke bango mo mpe baza na besoin de délivrance Amen. délivrance oyo toza yango besoin etant ke bato esengeli toyeba ke soki oza chrétien to mosali ya nzambe esengeli oyeba ke oza na deux nature ndenge yesu masiya ye moko azalaki mwana nzambe azalaki nzambe mais ntango akitaki na se ya mokili oyo azalaki na deux nature nature humaine na nature divine na nature humaine ya jésus christ nazopesa bino révélation Amen. soki totangi na jean azali mutu oyo atindamaki avant jésus christ de nazareth azalaki kobaptize bato anosaki na bato ke tochange bavie ke to se repentir mais tout ça bande koannonce bango alobi eza na moko oyo akoya azali plus grand ke ngai donc pour vous dire que Jean-Baptiste azalaki kobaptize bato mais na mateya na ye abandaki koreconnaître ke ezalaki na mutu moko azalaki plus grand ke ye esengelaki ya oyo ke ye moko etant que Jean-Baptiste esengelaki akende mpe kofukamela mpo azwa mpe oyo aye nini royaume de cieux mais ye abandaki koteya bato royaume de cieux mais ye moko mpe akomprenaki ke mpo ya kota na royaume de cieux eza na mutu moko oyo akoya oyo aleki ye na nguya oyo aleki ye na pouvoir oyo aleki ye na bonzambe halleluya toza toujours na bato baleki biso na bonzambe Jean ateyaki repentance Jean ateyaki bato base repentir Jean ateyaki bato baluka bokonzi ya likolo mais ye moko ayebaki ke eza na mutu moko akoya apres ye oyo ye esengelaki mpe akende vers ye mpo akota na bokonzi ya nzambe Amen. boyoka sur révélation mosusu ntango jésus christ ye moko aye jésus christ ayaki kaka na nature divine te jésus christ ayaki mpe tant que mutu mais azalaki nzambe akei na kati ya mai akei liboso ya jean parce que jean azalaki deja na elembo oyo nzambe apesaki ye okomona elembo ya mutu oyo ngai natindi lokola mokonzi mpo abikisa bino ntango jésus christ akei kose présente liboso ya jean alobi asayebisaki na bato alobi aza na kati na biso oyo aza mokonzi aza na kati na biso oyo aza libérateur mais bokoyeba ye ntango bokomona elembo ya molimo santo ekozala likolo na ye ntango jésus christ oh merci saint esprit mpo na révélation ntango jésus christ akei kose présente liboso ya jean kolombo oyo nzambe alakaki ke ekozala elembo ya molimo santo yo wana nde nzambe mobikisi oyo ngai natindi aye kokweya likolo ya jean ayoki somo jean abangi alobi yesu mokonzi yo nde ozali mutu oyo toza kozela mpo tokɔta na bokonzi ya mikolo yesu azalaki mwana nzambe amiyebaki ke ye moko azalaki nzambe mais ayebisi na jean alobi te
epesameli yo kaka nde obatize nga ngai moko nakoki komibatize te yo nde opesameli yo obatize nga bande otobetela nzambe milonga. Jésus Christ akokaki mpe koloba non nazanga moko mwana nzambe naza nzambe nakoki mpe komibatize alobi te ngai mwana nakoki komibatize te esengeli yo nde obatize nga. Jean ayokaki somo Jean abatizaki Jésus mais Jésus azalaki na bakapasité nyonso ya komipesa baptême mais akomprenaki ke avant ye eza na mutu moko oyo esengelaki abatize ye. ezolakisa biso nini na nzela te oyo nazwi révélation eyi kolakisa ke ata oza mosali ya nzambe ata oza mwana nzambe ata oza na nguya yango ya ndenge nini esengeli toujours yo ofukama to okende koluka mpe oyo yo ezali lobiko eza na mutu oyo akosambela yo mpe parceke tokokaka te oyi koza mwana nzambe moza na eloko moko oyo yo moko okoki kosala te esengeli mutu mosusu asengela yo mawa ya nzambe to bolamu ya nzambe. Moi je me rappelle mama na nga molimo mama bopeya na apresaka ye mingi na komikitisa na ye moko mosusu na kati toza na bapriere na intercession alobi abi Sylvie boya botyanga maboko bobondela mpo na nga mazalaki mama paster na biso akomprenaki ke etant ke ye moko mosali na nzambe esengelaki basala nini babondela mpo na ye. eza na basala nzambe mingi to bana nzambe mingi lelo bandimaka teke bakoki mpe kobondela mpo na bango bandimaka teke bango mpe baza na bafaiblesse bandimaka teke bango mpe baza na bosenga ya délivrance okoki kozala otondisami na molimo mais na corps oza lié ame na yo ekoki kozala possédé mingi toza basali ya nzambe lelo me toza na bafamille oyo touta lelo kokobengama mosali ya nzambe oza na famille outa nango famille ya soloka famille ya magie famille ya makambo mabe famille ya kindumba famille ya songisongi famille ya lokuta ata oza mosali ya nzambe oza lié na makila esengeli oluka délivrance. Amen. lelo tolobaka ke bato mosusu bazalaka toza na topartageaka na mosali ya nzambe moko bino il y a deux sortes ya sorcellerie. Sorcellerie inconsciente na sorcellerie consciente. Mosusu okozala oza wana ndoki te mais obotama na famille bandoki ta mosusu koko na yo azalaka ndoki ta mosusu mama na yo azalaka ndoki mais yo oza mosali ya nzambe ata oza na kindoki te mais makila na yo eza ya famille bandoki esengeli olukela yango nini délivrance. okozala oza mosali ya nzambe okozala oza mwana nzambe me lokola makila na yo euti na famille ya soloka bakomona na kati na yo makambo kaka ya mabe yo koyeba te esengeli na yo basambelela yo. toza na besoin ya délivrance ata nga naza na besoin ya délivrance. Alléluia. tokocomprendre lelo pourquoi esengeli tosambela mpo na délivrance na biso. kozala na biso bana nzambe esifir te kozala na biso basali ya nzambe esifir te toza toujours lié même na banzoto na biso même na baame na biso même na baesprit na biso esengeli tozala délivré. bando na nga délivrance eza nini? Délivrance ezali mutu d'abord mutu fa luka délivrance mutu yo moko na conscience na yo esengeli luka délivrance. Délivrance ezali processus. Délivrance ezali lokwa lelo na lobi te. Délivrance ezali bokona moko esengeli luka délivrance. Délivrance ezali traitement spirituel. Ndenge tokendaka pa ba médecin tolukaka traitement ya nzoto mais molimo na biso to ame na biso eza na besoin ya traitement oyo ezali babengi délivrance. Alléluia. Amen. Okozala oza libre na nzoto mais na molimo na yo oza lié na molimo na yo oza possédé na molimo na yo oza envoûté. Alléluia. Amen. Okoki kozala osambelaka mais oza kosepanouir te. Pourquoi? Parce que quelque part okangami na eloko moko oyo ekanga yo oyo yo moko ozoyeba te ke esengeli oluka délivrance nango. Toza na besoin ya délivrance physique toza mpe na besoin ya délivrance spirituelle. Bando nanga soki oza délivré na spirituel te ato oza rempli na Saint-Esprit okobanda kosibir baconséquence ekozala makambo moko ndenge bible ebi na biso quelque part mabe na boyi kosala yango nde nazali kosala bolamu nalingi kosala
oko se retrouver ke oza mwana nzambe oza kolinga kosala bolamu mais oza kosutuka kaka ozosala mabe oboyi kokosa mozo kweya kaka na lisuma kokosa oza mosali ya nzambe oza kokweya na b'impudicité na balokuta na bakimoyibi parce que yo oyebi na yo te mais eloko ekanga yo oza na besoin de défense bato mosusu bazosala mabe eza teke mpo balingi mabe wana bazosala tu basala mabe wana te mais bazokosutuka bakwei na mabe wana mais bazoyeba teke esengeli na bango basala nini baluka délivrance. Alléluia. Totanga na 1 Thessalonicien tobandi mateya na biso tokokota na baprière lelo naza na équipe bandonanga avant naya awa na live biso moko tobongamaki déjà tozwaki ta intercession tozwaki ta ya louange tozwaki ta ya adoration parce que toyebaki ke moment oyo ezali moment moko spécial. Amen. Alléluia. Amen. Tozotanga na 1 Thessalonicien. Oh Yesu. Totangi na 1 Thessaloniciens 5 la verset 23. La verset 23, Bible Sibiso, que le Dieu de la paix lui-même vous fasse vivre totalement pour lui. Zambazan a besoin de Bible Sibiso, que le Dieu de la paix lui-même vous fasse vivre totalement pour lui. Bible de ça que Seigneur Nzambe moko asala ke to vivre totalement pour lui, qui garde toute votre personne, votre esprit, votre âme et votre corps. Nzambe azana besoin ya corps na biso, esprit na biso, âme na biso, ezala totalement ya Nzambe. Amen. Mais toza ebele toza binga bana Nzambe. Soki molimo na biso eza ya Nzambe, âme na biso eza ya Nzambe te. Soki âme na biso eza na Nzambe, tozomona ke corps na biso eza na Nzambe te. On Nzambe alingi tozala totalement ya ye, na nzoto, na âme, na molimo. Tozala totalement ya Nzambe. Alléluia. Amen. Ben si Zouzou balobi awa, alors on ne pourra rien vous reprocher quand notre Seigneur Jésus-Christ viendra. Bandonanga. Ce qui corps na biso, na âme na biso, na esprit na biso, eza totalement pas Nzambe, bako reprocher biso te. Mais tous à la reprocher pourquoi? Parce que bazo kuta na kati na biso, une partie à Bonzambe, une autre eza na Bonzambe te. Na molimo tokoza la remplir la scène, tokoza la remplir na badon. Mais makambo tozo sala comportement na biso, ezaleli na biso, eza ya Bonzambe te. Mais Nzamba lobi que le Dieu de la paix lui-même vous fasse vivre totalement pour lui. Bandonanga, lokola tokokarate, et sengeli biso nangana bino to luka, to vivre totalement pour Nzambe. To luka ko vivre totalement Nzambe na nzela ya délivrance. Parce que tokomona na kati na biso toza na ba mabe moko, toza na makambo moko ezo lié biso, toza na ba comportement moko, toza na makambo susu o tozo sala mage biso, tozo sala Nzambe alingi te et sengeli to luka délivrance. Alléluia. Amen. Oh Yesu azama malamu. Toke otanga na Galate 3. Alléluia. Na otanga mbamba parce que faut to sambela na Galate 3 verset 13. Bible sibiso. Mais le Christ nous a libérés à grand prix de la malédiction de la loi. C'est lui qui a été frappé de malédiction pour nous. En effet, les livres saints disent la malédiction frappe celui qui est pendu à un arbre. Badonanga, heureusement pour la biso, Nzambe asa bongisa nyonso, Nzambe asa salake, biso ba auto yambiye, biso ba auto lingiye. Alléluia. Ba malédiction quoi la bisote. Mais tant yo oso reconnaître, alléluia, que quelque part oza ko vivre pour Nzambe te, luka délivrance et ko pesa melayo. Alléluia. Babi na biso awa, Jésus-Christ asa arracheta biso na ba malédiction oyo et kanga ki biso na nzela ya loi. Loi nezali nini? Ezali mobe comment déjà essayer le baki que mutu nyonso abotami na nzela ya mwasi azali pécheur.
Tu seras déjà condamné. Amen. Mais tant que tu as Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, automatiquement Jésus-Christ a ça racheté biso. Alléluia. Mais problème, tu as le lot. Alléluia. Oh, Yes Masia. Toza ba problème tozo kuta nango lelo eza ba problème oyo euti epa na biso moko te mais eza ba problème oyo malgré toyebi nzambe eza ba problème oyo euti na ba famille oyo touta. Alléluia. Amen. Yo yambi no nzambe yo za na yo mwana nzambe yo za na yo mosali ya nzambe mais place yo uta yango nde eza problème. Amen. Mais essayez de reconnaître yango kolobaka te kenga naza mosantu parce que eza na ba réclamation eza makambo mosusu oyo batangela bino batangela biso soki yo nanga toluki délivrance te tozalaka na bato toza kosambela nzambe muke muke topusani muke muke tozongisi ba muke muke tokwei muke muke bato babanda koreprochaka biso pourquoi parce que tozolinga kosala mabe te me makambo oyo biso tokute nango oyo toza koaffronte kolandisama na ba oyo tohérité na bafamille na biso yango ezosala ke tozala reproche. Alléluia. Soki bozosepa matin oyo botianga bageme avant tokota na baprière il faut nasisa makambo oyo avant tokota na baprière. Alléluia. baproblème mosusu tozokuta nango ezali baproblème oyo mosusu eza naloba neti ya makila génétique nde babaka bon français. Makila na yo ebimeli na famille nini makila na yo. Alléluia. sikoyo esengeli tolukaka délivrance même makila oyo tozomema na banzoto na biso eza na besoin ya délivrance. Alléluia. bible esi biso o Yesu Masiya tozo hérité bamasumu mosusu baconséquence mosusu ata yo oza na nzambe soki osali violence na bonzambe te okomona ke malgré oza na nzambe me bato bazokuta kaka na mabe bato bazokuta kaka na baproblème bato bazokuta kaka na makambo. Pourquoi? Parce que oluki délivrance te tozoteya nzambe tozosambela nzambe tozosenga kaka nzambe epambola biso tozwa libala nzambe epambola biso tozwa misala. Me ndonanga après avoir kozwa mosala oyebi nini ekolanda yo après avoir kozwa libala oyebi nini ekotungsu na kati ya libala après avoir kobota oyebi nini ekoderange bana na oyebi nini ekoderange bana kobota na yo parce que oluki kaka délivrance oluki kaka bénédiction mais oluki te okata baracine okata oyo ekoki koderange yo. Alléluia. nzambe apesa yo mosala wi mais oyebi olingi koyeba te na famille na bino est-ce que bato nyonso basalaka malamu bato nyonso bazwaka mosala na bango mpe pambwamaka bato mosusu mosala na bango esukaka na nzela te yo o Yesu. Alléluia. Amen. Osengi libala oui mais libala na yo osengi oyebi te nini ekoderange libala na yo okoza mpe nzambe apesa libala mais okoti libala yango ozonyokwama oza dérange oyebi te na famille na bino banani babalaka mabala na bango ezalaka dérange. Il faut banda koyeba yango soki oyebi yango okoluka délivrance ntango ozosenga libala ozosenga mpe bénédiction mpona venir eloko wana oyo ozosenga. Alléluia. totanga na Deutéronome 5 oh nazwaki barévélation moko oh Jésus-Christ nalingi avant toprier totanga mpenza mpo tocomprendre. Alléluia. Alléluia. tozotanga na Deutéronome 5 na Deutéronome 5 verset 9 à 10 tocomprendre la révélation oyo nzambe apesi nga na 9 à 10 bible esi biso ne te mets pas à genoux devant ces dieux ne les adore pas en effet le Seigneur ton Dieu c'est moi et je suis un Dieu exigeant. J'ai puni la faute de ceux qui me détestent. J'ai puni aussi leurs enfants. Alléluia. Jusqu'à la 3e ou la 4e génération. Quelle révélation. Mais je montre ma bonté. Mais je montre ma bonté pendant de milliers de générations à ceux qui m'aiment et qui obéissent à mes commandements. Amen.
Tu comprendre pourquoi c'est que tu as délivrance? Parce que Nzamba lobi, Aza copinir, alléluia. Nzamba lobi, Aza Dieu jaloux, Aza exigeant. Alors j'ai puni la faute de ceux qui me détestent. Alléluia. J'ai puni aussi leurs enfants. Badonanga biso toza ba innocent. Yo nanga toza ba innocent. Deutéronome 5. Alléluia. Verset 9. Donanga yo za mwana Nzambe, yo zo sepela na yo, yo zo banga no Nzambe. Mais du fait que outi na famille oyo ba banga Nzambe te, outi na famille oyo ba détesta Nzambe, outi na famille oyo ba sanga makambo sepesa Nzambe te. Nzambe emo kwa sa lobaki, j'ai puni ceux qui me détestent. Alléluia. Alors j'ai puni aussi leurs enfants. Lelo toza ba innocent na makambo ebele. Toza ko sibir kana makambo ndonanga. Outa na famille nini? Yango biso ba papa, biso ba mama, toza na nyongwa kosala malamu. Po Nzambe apinir bana biso te. Po Nzambe apinir ba koko na biso te. Biso ba oto yebi Nzambe. Lelo ko yigo ba wi na koina ko sala nyoso na ngina sala. Nazo finga na nga mutu nyoso na lingi, nazo tonga na nga mutu nyoso na lingi, na ko yigo tuka na nga mutu nyoso na lingi, na ko yigo sala mutu nyoso mabe, mutu komona nga za te wi. Mais oh yo sali, Nzamba sepe nango te. O sali makambo ezali contre na volonté Nzambe. Yeba ke yo ko futa ata yo futa ngo te. Bana na bakoko na yo bako futa. Amen. Yes. Yanga toza na nyongo ya kosala malamu. Toza na nyongo ya koluka toujours ko bongisa. Pourquoi? Parce que tolingi te mabe na biso, bana biso ba futa. Soki tozo ba kelelo bana biso baza ba innocent, biso pe na makamzo toza ba innocent. Peut-être ba koko na biso ba salaka na ba maman na biso ba salaka ba papa na biso, mais c'est que to luke na délivrance. Amen. Alléluia. Amen. Et puis awa Nzamba autant na tanga ki mateo na bi yango mona ba tumsusu ba vila bango eza tela eza na ngo bango te yazo banga Nzambe, mais eza na batu oyo ba sala bango mabe. Mais il faut éviter que azo ya ka koluka Nzambe pambola mozo senga teke Nzambe kangolanga Nzambe longolanga na botuka famille Nzambe longolanga ye mabe bakoko na basala ekwe na ngai te mabe ya papa nga ekwe na ngai te mabe ya mama nga ekwe na ngai te yo zaka wana Nzambe pambolanga mais là Nzambe opambola yo lipambo ya kokuta mabe moko basala na famille na bino. Alléluia. Amen. Oh Yesu. Moi, je montre ma bonté pendant de milliers de générations à ceux qui m'aiment et qui obéissent mes commandements. Bandonanga, le nasa mokili oyo, tozo kuta na ba famille mususu basala ka te fort mo côté. Ba botama ba kuta bozui, bango mo peka ka bozui. Amen. Parce que na famille na bango batu basala ka bolamu. Batu ba lukela ka batu bolamu. Batu ba lesa ka ba orphelin, batu ba pambola ka batu ba luka ka bolamu. Yango moni bolamu wana ezo kitatina bana tina bakoko. Eza na ba famille mususu ko talobi famille o bien, bango baza bien, bango baza na bolingo bango ba pambwa main. Moyebi te bana bakoko na bango, batosa ka Nzambe, babanga ka Nzambe. Yango bazo pambwa, eza ba famille mususu. Yozo kuumela kokota ba jeune prière pour zwa libala. Bango libala ezaka boye na poisa. Amen. Ozo sala ba jeune prière. Oluka musala, ozwa musala, mais bango misala ezokoya kaka boye na poisa. Amen. Parce que ça na batu balonela ka bango bolamu. Amen. Nyoso pona bango eza parce que Nzambe maka lobi awa, je montre ma bonté. Alléluia. Amen. Pendant de milliers de générations. Mais ça na batu mususu ko lia ya pambo eza pasi. Ata za ko sala mais pour ami sombe la table. Ah Yesu. Parce que na famille a outi bazaka ki kokoto. Donanga soki boza na koko mo bazaka ki kokoto yo patoza na mbongo kozaka ki kokoto. Amen. Ko bana ko mi sepesa te. Amen. Oza ko na ko lia na yo moko oza ko sela ngo ba calcul. Mais oza na mbongo eza na ngo yo te. Place yo outi bataki kokoto bazalaka. Amen. C'est juste. Quelle révélation. Mais eza na mutu mususu
atazali na mbongo te susi na ekaka lia na batu susi na ekaka pesa batu. Amen. Pourquoi? Parce que famille a uta bakoko na ye bazala batu ya kolia na batu baza batu ya kobelaka na batu baza batu ya kovandaka na batu yango na pe ezocontinue. Amen. Mutu so omona ye azosala mabe landela famille auteli eutaka na famille. Parce que je montre ma bonté pendant des milliers de générations. Donc, le bateau va souffrir. Exactement pour baron basali mabe. Exactement parce que baron bazo luka na baron délivrance te. Baron bazo luka na baron délivrance sa vie na baron te. Pour na baron kaka to pambo. Mais après il pamboli. Alléluia. Toza na besoin de délivrance. Mais pour yon di bakozwa délivrance, et c'est aux amuta komi qui ça pour reconnaître que non, en dehors na yo koza mosali ya Nzambe, oza pe mutu, oza na mai na makila, o uta pe na famille wana ezaka tansu na Nzambe te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na sepela mingi muko msusu, na yabi bapa ya mo na Chicago, na zalate, na bimi na ye. Tant na ye na bien bolimbisa ngai babie mama komi tumsama te to yambami kaka lokwa yo tozalaki déjà bana bakipaki biso déjà bana batunaki biso baguna biso déjà mama tozalaki à l'aise babi mama merci ozala te tosenti ka neti ozalaki nayokaki ese onabi ngabi babi mama bana bazwa c'est que bana nga basi ba comprendre que soki mupaya ye so faut tourner ya komela o tourner ya ko donc nga eza banda ko musu bando ke dai pa otuno mai ba opeso mai te. Amen. Amen, c'est juste. Ba opeso mai te. Alléluia. Siko tangu yo mama to papa oyebi ko pesa papa ya mai te bana baza komona bana pe ba hériter bako bazo kola nango na bakoko na bango mais lobi soki ba bisi bana na bana na bakabarate to kamwa te parce que famille ba uteli ba yebi ko poser ba to nima ya komela. Donc ça balobi je montre ma bonté pour ceux qui obéissent à mes commandements. Alléluia. Toza na besoin de délivrance. Oh Yesu Masia. Ba maladie mususu ndeko nanga. Eza pe ba maladie moko oyo batu ba hérité. Combien baza na mbongo? Combien baza bien? Mais autant la kala quelque part, tant sous pona eza mabe, ata pakoli mafuta ngondenge nini, ata za na mbongo ngondenge nini. Omona kaka ndeko nanga me ba maladie oyo. Batu soma baza na mbongo me banda ba ndeka kotungisa ma. Ezati que parce que ye azwaka soin ya santé na été, mais zali kaka parce que eza ne loko moko oyo lié ye na place oyo ya uti to découvrir yango. Alléluia. Totanga na deux rois. Oh Jésus. Le autre c'est la prière à délivrance. Oh merci Seigneur. Totanga na deux rois 5 na verset 27. Bible si sonine. Na deux rois 5 verset 27. Bible lobi oh nanga kotanga parole de Dieu mingi. 2 rois 5 verset 27. Bible lobi oh Jésus. En effet, dans un temps kaka verset est intéressant pour la biso. Bible dit en effet, la lèpre de Naaman va s'attacher à toi et aux enfants de tes enfants pour toujours. Alléluia. Donanga. Mutu asalaki mabe ezalaki Naaman. Mais en effet, la lèpre de Naaman va s'attacher à toi et aux enfants de tes enfants pour toujours. Quand Géasi quitte Élisée, il est lépreux et sa peau est devenue blanche comme du lait. Amen. Donanga. Lèpre oyo ya Naaman. Et karamaki Géasi pourquoi? Géasi asalaki masumu. Géasi alandaki mosala Nzambe po aloba oh no, pasteur atindinga na zwa offrande. Donanga. Oh pasteur atindinga na zwa offrande, ndenge proposaki ye, ayokaki yo soni, yango na lobi pona Géasi azaki na lèpre. Pardon, Naaman azaki na lèpre.
tant abikaki alikaki a proposé mosali ya Nzambe Élysée badon mosali ya Nzambe wana boyaki sikoyo Géhazi wana lokwa azalaki lokoso o eswe alandi na man alobi prophète abi na ngai biloko ngai kopesa ye pesanga ayokaki yo nde soni. Haleluya. Sikoyo Géhazi pe azwi nani Naman azwi pe babiloko oyo prophète aboyaki apesi na Géhazi. Mosali ya Nzambe okwaza molimo ya Nzambe Nzambe arevele abi biloko oyo obwaki kozwa me mosali na yo alandi tant mosali ya Nzambe nani prophète Élisée alobi lokola yo osali boye lepre oyo elongwaki epai ya Naman ekokangama na yo na bana na yo na bana ya bana na yo. Donanga toluka délivrance sikoyo oyebisanga awa Géhazi ye moko moto azalaki masumu na ye me Nzambe mpo na kanda lobi lepre wana oyo ya Naman ekokangama yo na bana na yo na bana ya bana na yo. Ndonanga eske bana ya Géhazi basalaki problème sikoyo naye kokomprendre ke ata mwana Géhazi akobima prophète un jour mais aza deja na loi moko oyo ekondane ye ke lepre moko ekokanga aza mwana. Ndonanga tosala malamu tolinga konyokola bato te parce que mabe oyo ozosala mutu lelo mabe moko oyo ozosala yo moko mpo na propre volonté na yo moko. Ndonanga ata yo futi te bana ya bana na yo bakofuta toza na nyonga kosala malamu yango toza na besoin de délivrance biso ba oyo tolukaka délivrance ya mokolo na mokolo mutu moko akoloba te kakoka biso nyonso tozali imparfait. iya ke Nzambe Jésus-Christ de Nazareth oyo asala lisumu te oyo abima na bonzambe na kibosantu nyonso mais biso touti toujours quelque part touti na ba famille oyo esala mabe touti na ba famille oyo baza na ekobo touti na famille oyo baza na ba polygamie touti na famille oyo baza na ba mensonge touti na famille oyo baza na lokuta touti na famille oyo ba escroc bazali. Amen. Mais luka délivrance yo na mona te mosala Nzambe pas escroc ngana kuta bandonanga nazoma bino masapote na ministère nanga nakutana ba pasteur escroc. Amen. Siko pasteur wana ti azoteya azosambela ayebi te fa kata ta mususu yanga ni te ta mususu place uti be escroc bazalaka magaza pasteur abotami escroc. Mais essayez la luka délivrance. Amen. Hein? Et là, ba pasteur mususu bien bana Nzambe mususu otozali atande tozote ba frère en Christ. Soko tali aza tema na jalousie. Mais azana badon mais amna ye. Eza lié na jalousie. Tant mususu yete place a uta bazala kanga ba jaloux. Essayez la luka délivrance. Oh Yesu. Na bomona basala Nzambe ya jaloux te. Na bomona basala Nzambe te o balinga kaka ke bango kaka nde bango kaka. Eza bango te eza ba lien. C'est juste. Oh Yesu, merci pour oh Jésus-Christ, merci. Alléluia. Amen. Et ça m'a comme c'est kangi biso ta toza ba Nzambe c'est tout le kango délivrance. Jésus-Christ et donc ezo kamu sanga na matia o ndolanga Saint-Esprit révèle maka. Na tanga na makambo. Mais na yeko zo révélation Jésus-Christ c'est moi na Nzambe. Ye moko moi na Nzambe. Mais akiti alobi Jean-Baptiste yondo ko baptiser nga. Est-ce que les gens Nzambe on va reconnaître que les appels à bateau baza supérieur tout baza ba domo ko boye et c'est ba sambela bango ngaza entouré na basali Nzambe. Mais ça me fait plaisir aussi à voir que tant sous papa nanga moko ba maman c'est sambela pe pour nanga. Mais boni ba lukarata prière mi ba mona ka ke bango moko nde faut ba mi sambela bango moko faut bango moko ba mi tia maboko go simba te. Et ça, quand la moutou a docteur. A tous a docteur. On peut faire l'opération il faut nous comme un docteur. On cause à docteur. Nous a lito ils ont dérangé yo. Mais yo a gynécologue. Il faut nous que docteur à lito il peut opérer yo. Amen. On va lui faire cette opération à lito ité. De la zoloté. Et dans des mots qu'on a moussé na biso ba Nzambe. Toko kakakate. Toko kakate tous a besoin de délivrance.
l'église en Zambé kufa pourquoi parce que biso bana Nzambe na basala Nzambe tozo mona ke tokoki tozo luka ba délivrance na biso te toza na ba biso ko saka ba délivrance pour na bato moko biso moko est-ce que toza ba parfait ba famille to utelieza malamu ba famille to utelieza malamu mais tant sou yo poza bazo ko réclamer yo eza le loko moko ezo kanga nzoto na yo eza le loko ezo kanga âme na yo et loko ezo kanga esprit na yo oza na ba don moza lié et c'est to luka délivrance. Alléluia. Ceux qui ont mon coco ils baptisé. Pourquoi yo mon pétole batenga pe le pasteur bon de la ponangai nazana ba mauvais sort bon de la ponangai na monique naza ko sala makambu oyo ngana lingité mais orgueil déjà ko empêcher biso to luka délivrance. Alléluia. Oh nzamba za bien mais est-ce to yeba ke nzambe na biso arracheta ki biso to luka kaka délivrance bande ko nangai to luka délivrance na nzamba makila na Yesu. Et que tu as envie de côté, ceux qui te reconnaissent kaka que tu as battu ma bé, ceux qui te reconnaissent kaka que oh Yesue, tu as influencé na makambu moko ma bé, oh et ça ma famille na biso, alléluia. To bete na Nzambe na boko. Et Seigneur il te prier pour la délivrance na biso, alléluia. To ne ko tanga mbang oh na tika na 3 versets va to kota na prière. To tanga na Abdias. To tanga les gens vont tous voir na Abdias c'est ça wapi. Va tous éviter que Abdias c'est ça la guerre. Amen. Alléluia. Totangi na Abdias 1 verset 17. Bible dit sur Abdias. Alors ceux qui seront toujours en vie viendront se réfugier sur la montagne de Sion. Ce sera de nouveau un lieu saint et les familles de Jacob reprendront leur pays. Badonanga, Bible lobi anin. Ceux qui seront toujours en vie. Donanga, yo zona bon moy, yo oyebi Nzambe, yo comprendre le balelo, alléluia. Babi bakoya ko bata mapa Nzambe, tangu yo comprendre que et c'est na yo ko luka délivrance, de olanga c'est ko luka délivrance. Babi awa, ce sera de nouveau un lieu saint et les familles de Jacob reprendront leur pays. Biso ba otoza vivant encore, biso ba otozo kalibana Nzambe, et c'est que tu es que tokoki encore ko posséder mboka oyo, parce que mboka oyo c'est tekama, toza ko sibika ba conséquences. Yo nanga te tosaki masumu ezo kanga mboka oyo. Hein? Yo nanga ite, mais ba koko na biso, ba toyo bazalaka ba kambaka mboka oyo, wana yo nanga na tobota mate. Ba sala mabe pona mboka oyo, yo nanga toza ko sibi ba conséquences. Mais c'est que luka délivrance. Alléluia. Amen. Et c'est que nous avons délivrance même à quartier na biso ndonanga. Oko za poza béni hein. Mais aucun quartier moko eza kan voûté ndonanga. Soko luki délivrance à quartier na te, oko za na kar na kati ya mvutuma. Atoza mosala Nzambe, bandonanga ngana kima. Na bien, Yesu nanga. Mutu azana nguya koleka Nzamba za te. Amen. Alléluia. Amen. Lelo batu mususu bakoma kokuta na ba conséquences parce que babimona kaki ba koka obi ke na kota na bi o même Eli azaka rempli na Saint-Esprit mais akimaka bituma ya nani ya Jézabel. Alléluia. Parce que ba yeke bituma na kobunda na ngoteta msusu ainga kuta na problème ndonanga toza bata ko luka délivrance na biso ya ko luka environnement na biso ezala sanctifié. Ce qui environnement tu es sanctifié tendo nanga. To koza la posséder. A toza molimo o mona ke ozo bunda kaka. Alléluia. Et Seigneur to luka délivrance. Alléluia. Amen. Baloni awa. Alors ceux qui seront toujours en vie viendront se réfugier sur la montagne de Sion. Ce sera de nouveau un lien saint. Donc awa Sion oh Yesue. Ezali lié ya salina yo. Donanga lobi ko pesa meli encore lobi ko eza pona yo mais luka yango mata na montagne ya Sion pozwa délivrance na yo pozwa lobi ko na yo kotika la stationné te kenga na koka okoka te to koka te. Alléluia. Amen. Oh Yesue totangi verset mi balia suka poto ko ma prière le temps de bon ça tozakata na 5 sujets à prière.
Allumez la prière mon puissante. Alléluia. Amen. Totangi na psaume 69. Oh, Yesu azamala. Oh, Jésus. Yesu aza bien. Tozotanga na psaume 69. Na psaume 69, verset 35. Bible Sibiso. Ciel et terre et vous, le mer, avec tout ce qui est remis en vous, chantez la louange du Seigneur. Alléluia. Amen. Oui, Dieu sauvera Jérusalem. Il reconstruira les villes de Juda, son peuple. Non, il reconstruira les villes de Juda. Son peuple s'y installera et ils la prendront en possession. Donanga. Merci pour nous, Zambalobi. Alléluia. Donc, posséder encore pays. Hein? Yango, donc, on sous possession. Les lots, on subi ma conséquence sous. Et là, ma comme c'est béba, na vie na biso, na bandak na biso. Mais Zambalobi, yemo quoi ko sauver Jérusalem. Yo zali moi na Jérusalem. Ozali moi na Nzambe. Zambe mo quoi ko reconstruire yo. Makamuna yo béba. Je sais pas. Oya yo béba et béba pour na ba conséquence ya mabe ya libota yo. Mais Zambalobi, yemo quoi ko reconstruire les villes de Juda. Même à Tamboka, la vie qu'on a reconstruit, ce qui y en a tout bon pour la délivrance en Boka. Alléluia. Balobi, son peuple s'y installera et il la prendra possession. Mais pour nous, soit possession, et c'est ça, au bon de la pour la délivrance. Alléluia. Donc, il a versé à Souka, dans Ésaïe 4. Oh, merci Seigneur. Naza tellement la verset, totangi dans Ésaïe 4, verset 2 à 3, Bible Lobi. Un jour, le Seigneur fera germer dans le pays quelque chose de magnifique et de glorieux. Les gens encore en vie en Israël seront fiers et honorés à cause de ce que le pays produira. Amen. Alléluia. Amen. Ma bénédiction na yo est beba. Makambu na yo est beba. Liba na yo est beba. Nyonso na yo est beba. Pona mabe ya batu moko songolo. Réputation na yo est beba. Pona makambu oyo kutai nango. Ozo sala makambu oyo peut-être bakoko na yo balona e bebisela yo makambu. Mais Nzamba lobi awa. Oh Yesu. Un jour le Seigneur fera germer dans le pays quelque chose de magnifique et de glorieux. Yo oyo koluka Nzambe, yo oyo koluka délivrance. Nzamba ko faire germer encore quelque chose de magnifique en toi. Réputation na yo beba pona mabe moko basalela yo. Vie na yo beba, comportement na yo beba, bizayi na yo beba, mais Nzamba ko bongisa bizayi na yo. Parce que bizayi oyo za nango o hérité ngo na bakoko na yo. Mais Nzamba kosala ke eloko ya sika ebota na bomoi na yo. Batu babanda ko sepela na yo, batu babanda ko baketala mwana Nzambe ye yo. Alléluia. Amen. Oh Jésus. Alors ceux qui seront restés à Jérusalem, qui seront encore en vie en Sion, on les appellera consacrés au Seigneur. Amen. Oh Jésus, merci. Alléluia. Oh Nzamba Zapier. Dans Ésaïe 14, verset 2, Bible Lobi. Les autres peuples viendront chercher Israël pour les ramener dans son pays. Et là, si la terre qui appartient au Seigneur, les peuples d'Israël prendront ces gens comme esclaves, les hommes et les femmes. De cette façon, il gardera prisonniers ceux qui l'avaient fait prisonniers. Il sera le maître de ceux qui l'écrasaient. Alléluia. Amen. Oh Jésus. Tous a besoin de délivrance. Nani akanga lipamboli na yo. Baloba mabe po na yo. Alléluia. Amen. Balobe la famille na yo mabe. Balobe la libota na yo mabe. Bachela bino ba limite. Nyonso zo sala. Oyebite ke sengelo bima na ba limite. Oyebite ke bakunda bakombo na bino na libulu. Oyebite ke sengelo na yo tozo sambela Nzambe, atoza na Nzambe, o bana koluka délivrance. Alléluia. Amen. Eza bakombo mususu wa famille. Balakela ngo bakunda ngo mabe. Atosali démarche na kombo ale ko simba te. Alléluia. Amen. Ngana ebi ebela batu ba voyager na bakombo na bango te.
parce que bakombo wana balakela bango déjà mabe eza na kombo wana so okende yango na ambassade kozwa visa te kombo wana so okolukela yango mosala kozwa mosala te bato mosusu bachange bakombo bato mosusu bakenda koluka misala bachange bakombo alobi mpenza ngai naboyi na nga kombo oyo kombo eza kombo ya mabe ndonanga eza na bakombo mosusu mwa opambwama nango eza te parce que eza bakombo moko bavandela kombo moko balakela mabe kombo moko basakrifia esengeli kosalaka meme délivrance ya kombo alleluya oza liye tantu na kombo oyo ozomema kombo oyo ozomema yango ekangi yo luka délivrance ya kombo na yo ndonanga le nom c'est la personne même en question. Le nom représente la personne. Kombo oyozo mema. Oyebi. Kombo wana balobela ngonini. Eza na famille mususu. Basala bango mabete. Mais kombo na bango kaka balakela ngo mabe na bato bayaka avant la famille. Kombo kaka mtekanga yo. Kombo yo memaka. Yango ebebisila yo makambu. Banda koluka délivrance même ya kombo na yo. Okoza posa mwana nzambe mais kombo zo mema est-ce que ça a une délivrance? Alléluia. Amen. Le de comprendre que même ba kombo na biso c'est que nous avons délivrance. Amen. Alléluia. Amen. Ba famille ska to wuti. Toza lié. Ba famille nous ba lakela ngo mabe moko we batu basalaka. Alléluia. Amen. Ya nga nataka batu mususu ozo sa no mabe lo bité oza gang. Oui oza gang. Oza gang. Ozo sa mabe oza gang. Ozo nuire bato oza gang. Ozo koste bato makambo oza gang. Oza ko finga bato. Oza ko humilier bato. Oza gang. Moza ko lona. Ponzamba lobi. Ako montrer bonté na ye na bato. Oyo baza ko obéir na parole na ye. Parole na nzambe ezali toza na respect pona bato. To koste la bato makambo te. To luka bolamu pona bato. To nuire bato te. Yango nde commandement ya nzambe. Tango yoza na kati ya makambo te. Ndonanga. Nzamba ko montrer bonté na ye te. Alléluia. Oh nzamba aza bien. Siko to komi na moment soit prière. To komi na intercession. Oh Yesu. Leo to ko bondela. Tokobondela bopesaka combien de minutes ma tete salanga signe pour la prière pour toza na sujet de prière Seigneur to bondela bandeko bazwa na biso bango pe bazwa délivrance na bango muta mutu aluka délivrance na ye ko landisa na ba sujet de prière oyo ngana komaki awa. Alléluia. Oh Yesu. Seigneur to bondela pour na délivrance na biso ndonanga moko to saka ba auto délivrance to yebite toza ba innocent. Combien de minutes? Tu as 20 minutes. 20 minutes, tu es belé pour la prière. Alléluia. Tu as dans le moment avant la prière. Alléluia. Yangonde nazali kosala bolamu na ye kosala solo na kokite. Oh Yesu, oh nzambe yoka biso Yesu yoka biso Yesu mabeto boyi yango kaka nde tozosala okomprendre ezali foti na biso te eza na bakoko na biso basala mabe papa baboti na biso basala mabe bakoko na biso batambola mabe yango ata toza na nzambe toza kosutuka kaka tozosala mabe oyo tozolinga te e Yesu oyo yoka biso mawa. Oh Yesu yo nzambe yalobi ko Yesu yo nzambe yalobi ko nanga na ye pai na yo papa na ye pai na yo. Oh Yesu yoka biso mawa yokanga mawa papa yokanga mawa mpona mabe baboti nanga basala yokanga mawa mpona mabe bakoko nanga basala bakoko nanga bazala bato ekongo bakoko nanga bazala bato mabe bakoko nanga bazala bato koyina. Oh Yesu yoka mawa. Oh Yesu oh nzambe yaka
Yesu yanga kosunga bana yo bakangami na mabe oyo bango basala te papa. Oh pwete satana oyo nzambe Satana abangaka mutu te. Yesu abangaka kaka kombo na oyo Yesu. Alléluia. Yaonga na beli kombo na oyo Yesu mpona zwa délivrance. Oh Yesu, merci pour ce paquet makila na yo mpona nga. Toza déjà na prière bandoko baza koyemba. Yo tozolandaka ozoyenga ozosambela. Oh Yesu, merci mpona lobiko. Lobiko na nga papa. Osopaki makila na yo mpona nazwa délivrance. Osopaki makila na yo mpona corps, âme, esprit na nga zwa délivrance. Oh Yesu. Oh Yesu, napesi yo merci mpona makila na yo. Oh Yesu, merci. Oh Yesu, merci. Yo racheta ngai papa. Olongolanga na bowumbu papa. Olongolanga na malédiction ya famille. Oh Yesu, naza rachete. Ozotangela nga sunga buka te papa. Oh Yesu, merci mpona makila na yo. Oh Yesu, merci. Oh Yesu Masia, yo kama wapona bana na yo bakangami na ekobo, bakangami na impudicité, bakangami na lokuta, bakangami na makambo mabe, bakangami na oyo nyonso ezosepesa yo te, eza foti na bango te papa, baherite yango na bakoko na bango, na batata na bango, na bamama na bango, yoka bango mawa papa. Alléluia. Oh Yesu, yoka mawa papa. Oh Yesu, yoka mawa. Toye pai na yo. Oh Yesu, toye pai na yo. Oh yoka libota na nga mawa. Yoka bandeko na nga mawa. Oh Yesu, yoka bana na nga mawa. Yoka biso mawa papa. Toza kuta na problème. Toza kuta na problème. Oh biso tosalité. Oh Yesu, yoka mawa. Oh Yesu, kwasa na wezali tozala tout entier mpona yo, corps âme esprit na biso ezala mpona yo papa. Toza ya yo mais toza komimonisama une partie kaka eza ya yo mais partie mosusu eza ya yo te. Nzambe yoka mawa yaka kokangola kangola papa. Alleluia. Toza ya kokoka te papa. Oh Yesu, yoka biso mawa. Tozosala mabe liboso na yo, maloba na biso mabe, misala na biso mabe, bakomportement na biso mabe. Oh Yesu, yoka mawa. Sunga biso papa, yoka biso mawa, yoka mabota na biso mawa, yoka basali na yo mawa. Yesu, yoka mawa. Alléluia. Oh Yesu. Oh Yesu oyo lelo révélé biso nazali loba na yo esengeli tozala tout entier mpona yo, corps âme esprit na biso ezala mpona yo. Mais Yesu toza komimonisa makaka molimo eza mpona yo, mais banzoto na biso eza mpona yo te, âme na biso eza mpona yo te. Nzambe kangola corps, kangola âme, kangola esprit. Alléluia. Oh Yesu. Oh Yesu, alléluia. Oh Yesu, yoka biso mawa. Yesu biso moko tozokoka te, mabe tozoboya yango tozosala papa. Alléluia, yoka biso mawa. Yesu, alléluia. Oh nzamba za malamu. Oh nzamba za malamu. Ndolanga to comprendre lelo ke oh Yesu
tokangami na baservitude oyo toherite na mabota na biso tosenga na nzambe toza kobondela sikoyo tosenga na nzambe alibere biso na servitude alleluya oyo toherite na mabota na biso nzambe alibere biso ayoka biso mawa akangola biso tokangami na mabe oyo baboti na biso basala tosenga nzambe ayoka biso mawa na kombo na yesu toke kobondela alleluya oh papa libere nga na servitude libere nga na bowumbu papa bowumbu ya libota na nga oh yesu yokanga mawa kangola nga nzambe kangola bomoi na nga kangola nzoto na nga kangola ame na ngai kangola esprit na ngai yesu toherite seigneur servitude toherite mabe euti na bakoko euti na baboti euti na bakokolo na biso nzambe alola yoka biso mawa kotanga ya biso babunga te nzambe alola nasengi mawa na yo na kati ya libota na nga nasengi mawa na yo na kati ya ndako na nga nasengi mawa na yo yesu libere biso papa libere biso mawa na yo na mabota na biso mawa na yo na bavi na biso seigneur libere biso papa toherite makambo oyo biso tosali te toza kokutana makambo oyo biso tosali te yesu miu na biso eza ngai na bafrui ya ngai oyo tolie te papa yoka biso mawa libere papa au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus oh ya baba oh ya baba oh ya baba kaseke nzambe yoka mawa nzambe libere makota nzambe libere biso tozosala mabe oh ya baba tozosala basala yango tozosala konsequence oh nzambe yoka biso mawa nzambe yoka mawa oh yesu bamini na biso komingai biso todiaki bambopesike ebabota biso badiaki yango biso tokosoka mini baika bapamba nzambe yoka mawa ya bababa oh ya bababa oh ya bababa alleluya eza na makambo mosusu baplanta na bafamile na biso eza na makambo mosusu balona na bafamile na biso yo botami okuti kaka balona alleluya yango lokwa yo yoki liloba nzambe kende kosenga kandonanga omoni biloko nyonso tosalelaka epa nzambe ezali alleluya amen ntango tosimbaka bakongo mpona kolongola bamatiti ya mabe biloko mabe oyo toloni na bilanga na biso te epa nzambe mpe eza bongo tosenga nzambe alleluya o yesu alongola na bavi na biso oyo aloni te oyo asali te oyo tokuti na mabota oyo tokuti bakoko na biso balonaka oyo tokutaki bakoko na biso balonaka biso toza kosibika bakonsekanse tosenga na nzambe alongola oyo nyonso mabe balonelela biso na bafamille balonelela biso na bandako balonelela biso na bamapangu tokende kosenga nzambe apikola yango na kombo na tobondeli aleluya oyo nzambe oyo lobikina bomoinanga ikola yango oyo lobite na nzoto ya yesikama oyo lobite na ame na yesikama oyo lobite na yesikama oyo lobite na nzoto ya yesikama na kombo na yesu baplatation nyonso oyo esanga na kombo na ngai oyo esanga na kombo na ngai oyo olona te nzambe oyo olona te yesu esikama na kombo na yesu au nom de Jésus vie na bango ezaka ba problème
bazokutana kaka na baproblème baproblème bazokutana yango ezali parce que bato na famille na bango bakoko na bango na bapa balona mabe yango bazokutana kaka na baproblème yango tokende kobela komba yesu masiya alleluya alongola o baproblème nyonso oyo ezala transféré na bomo ya bana nzambe alleluya yo osengi eloko moko te me mabe moko basala na famille na bino yango ezosalaka mabe kaka ezolanda yo baproblème ezolanda yo tosenga na nzambe alleluya alibere mabota na ye alibere bana nzambe akangola biso na baprise ya diable na baprise ya ténèbre basala mabe biso tozosimika baconséquence tosenga nzambe alibere au nom puissant de Jésus tobone oh Père éternel papa nasenga libere ngai na baproblème nyonso le oyo nazokuta yango na bomoi na ngai nzambe azola nayebi te nini baboti nanga basala nini bakoko nanga basala ngai nakuta na baproblème nzambe alola nasengo libere ngai na baproblème na baproblème nyonso oyo nazokuta yango na nzela na ngai na libala na ngai na makambo na ngai na misala na ngai nzambe alola nasengo kangola au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus oh ya baba oh ya alléluia baproblème nyonso oyo nga nakutaki nango ntango nga nabotamaka ezabalola baproblème wana influenceaki na ngai na banégativité nzambe naza kosenga naza koli kosantola yo odétruire oyo nyonso yo osala te olona te otya te na bomoi na nga oyo nga nakute nango nazela kobotama na ngai na kati ya libota na ngai nabebisi yango nazela puissance na yo ono puissance Alléluia. Oh. Nettoyer organe nyonso nzoto na biso makila na Yesu nettoyer oyo nyonso bandoki basala dépôt na banzoto na biso alléluia alléluia oh Yesu Masiya benga makila na Yesu nettoyer motema na yo motema mabe msusu osala ngo eza yo te uta na bakoko na yo na ba mama na yo oh Jésus Christ de Nazareth Seigneur Jésus-Christ abeli makila na yo makila na Yesu kola motema na ngai motema na ngeza la peto liboso na yo papa na lingina za la peto liboso na yo na sengi Seigneur motema na ngai za la digne de toi na lingina sala malamu na vie na nga na lingina za la mwasi malamu na lingina za la chrétien malamu na lingina banga yo na bizale na nga na etambo na nga Yesu makila na yo oyo sopaki na ngoma gogota soki ezala ba famille na nga bazalaka mabe nga na boyi kozala mabe nga na sengi za malamu oh Yesu makila na yo Yesu kola corps ampe esprit na ngai makila na yo elongola oyo loni pe na vie na ngai makila na Yesu elongola oya baba kabakasaka kabakobakasaka makila na Yesu elongola ba maladi elongola
défaut satanique. Seigneur mon Dieu, mon roi, makila na yo, écoulé la carte makila na ngai, makila na Jésus, écoulé la carte ma veille na ngai, longola, oh nous soit héréditaire, oh nous soit ma paix, oh nous soit na makila, oh yes masia, makila na yo, soukola makila na ngai, makila na yo, nettoyer, donc nous sommes sur la ngai, makila na yo, longola, par mauvais sort, longola, il a gagné ma paix, longola, nous sommes ma paix, pour ça, Nicolas famille na ngai, oh pour la vie na ngai, yes makila na yo, Jésus, et que le bon nettoyer, et que le bon nettoyer, au nom puissant de Jésus, oh Yababa, maintenant là, Jésus, et sur la forme na ngai, et sur la âme na ngai, et sur l'esprit na ngai, na lina na la coupe terre sur toi, pour na geza la peau na yo, moli na geza la peau na yo, et Yesu, âme na geza la peau na yo, na combo na Yesu, au nom puissant de Jésus, alléluia, oh Yebakasaka, alléluia. Nagito de ko briser ba lien, alléluia. Ba lien o ekanga biso na ba famille na biso, ba lien ya mabe, ba lien ya botutu ya malchance, ba lien ya soloka, alléluia. Ba lien ya makambo mabe o elia biso e uta na ba famille to uta. To briser ba lien, to senga nzambe na nzambe molimo na ye, a briser ba lien. Oh nyonso elia biso na nzambe ba kombo to mema. Alléluia. Ba kombo to mema, to éviter ba to ba pesa su ba kombo, ba saka makambo nini ba saka ya mabe. Oh elia biso na ba kombo, to ne ko briser ba lien, ya ba kombo to da ko mema au nom puissant de Jésus. To bonde ya alléluia. Puissance créative ya Nzambe. Alléluia. Puissance ya Nzambe oyo créaka. Tobe la puissance ya Nzambe eba na ko créer, eba na ko recréer. Oyo monguna bebisaki na ba vie na biso. Na banzela ba kombo oyo tomemaka. Na nzela ba mabe ba loba likola ba famille na biso. Na nzela ba mabe ba mauvais sort. Alléluia. Tout no be la puissance ya Nzambe e recréer. Oyo ya biso monguna bebisaki toza ko bonya na kombo na Yesu. Alléluia. Boli puissance ya Yesu. Ya ka ko recréer. Oyo sanga ba bebisaki. Na nzela kombo na mema. Na nzela ba mabe. Na nzela ba méchant. La
Jésus Christ, tant à Koufaki, bien qu'azaki moi Nzambe, molimo Nzambe ndelanda qui na kunde kene ko bisaye. Tokobela molimo santu alanda oya biso bakunda. Molimo santu alanda epai ba bema bilamba ndanga o kabela batu su bilamba yo bita bakena bakunda ngo. O pesa batu bambongo batu bakena bakunda bambongo na yo. Oyebi te batu mususu bakunda ba photo na yo. Bakunda ba mema biloko na opesa yo koyiko koma te. Mais molimo santu ana na capacité ana na pouvoir parce que Jésus Christ ba tiaka libanga ya munene ba lobi libanga oto za kotia po abima te. Mais molimo santu alandaki Jésus Christ na kunda pe ase kwaki. Amen. La molimo santu alanda nyonso ya biso bakunda. Baba succès na biso bakunda. Bénédiction na biso bakunda. Nyonso ya biso bakunda. Ba bénédiction na biso bakunda. Tomela molimo santu alanda ngo akende ko bimisango epai ba memango epai bakunda ngo ba mema bilamba na biso ba mema ba photo na biso molimo santu alanda akende ko bimisango na kombo na Yesu ko Yesu. Alléluia. Molimo santu atia confusion na kabangula ya biso. Bango na bango ba tutana, bango na bango ba pazana. Ne to tanga ki to toyebi histoire ya Josaphat. Banguna ya Josaphat ba s'entretuer ki bango na bango. Yo vandi oyebite, eza na batu basala ba complot, eza na batu bazo ina yo oyebite, eza na batu bazo ba be contre oyebite, eza na batu bazo sala ba bazo bomisa, ba plan ba be contre yo. Yo senga na Nzambe, ati na confusion na kabanguna. Nzambe alona apanza makita, Nzambe alona abebisa oyo nyonso epai wapi bamema kombo na yo na bamboka na basimetiere na banzela na bacarrefour Nzambe akende kobebisa oyo tokongisa sali au nom de Jésus. Alléluia.
Banguna biso bakozala pris na ba propre piège na bango. Amen. Biso to kokota ba piège na bango te, bango ba kokota ba piège na bango. Mitambu atie biso na banzela, biso to kokota na mitambu na bango te, bango moko ba se retrouver na mitambu na bango. Ba kangama na mitambu na bango de pourquoi kangama na mitambu. Alléluia. To pondeli na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu, la part aux amis semble là-bas moi aux amis. Papa na nasi na la grâce de Dieu pour la aide ensemble. Wa malamu yote kwa kusala. Wa malamu yote kwa kusala. Yango na yeye ensemble na moi. Kwa ba aide. Merci. Zabo a kangoli, zabo a confondre, zabo a renverser, zambe oya sai ke banguna biso, ba oba kama ba pope pêche na bango, to no pesa zambe merci, na oyo sa sai biso, na koma estone nzanga alléluia. Oh papa na pesi o merci. Papa na kumisio, a chaque fois na bela ka otambo za kawana. Merci Seigneur mon Dieu, pour la kokambola ngai. Merci pour la ko délivrer ngai. Merci Seigneur pour la kokambola bandeko. Merci Seigneur pour la ko confondre banguna biso. Merci Seigneur pour la kosala ke banguna biso bakanga na propre piège na bango. Papa tu as dit dans ta parole que mi tombe à mon côté et dit à ma droite. Moi je ne serai pas atteint de mes yeux seulement. Je verrai la rétribution des méchants. Et Zabalola, oh lobiga la koyoka solité, mais banguna na bango ba koyoka soli. Oh Seigneur mon Dieu toi, na la kokoya te, bango ba kokoya, na mitambu na bango, na la kokota te, bango ba okama mitambu na bango, na kombo na Yesu, que mi tombe à mon côté et dit à ma droite. Je ne serai pas atteint. Seigneur mon Dieu, mon roi, tiens ta parole. Même si l'ennemi venait comme un fleuve, l'esprit de l'Éternel les mettra en fuite. Merci Seigneur. Quand tu me dis mon aïe, les autres tiens en fuite. Banguna nangai, bazo kima, bazo pangana. Oh yakabakisaka. Oh Seigneur mon Dieu, mon roi, rien que la ombre de la oh yabakosaka, banguna bazo pazana, bazo kima mbangu. Oh Seigneur mon Dieu, mon roi, l'esprit de l'Éternel les met en fuite. Mon dit mon azambé, les autres banguna en fuite. Na kombo na Yesu, bazo kima, ça qui est dans la bango, mon dit mon aïe, des zones dans bango. Oh yababa, que ton ange
pourchasse tous mes ennemis, comme cela est écrit dans ta parole, que l'ange de l'Éternel pourchassera mes ennemis. Oh yes, Masia, ange na yo, pourchasser ma bouna nanga, na kombo na Yesu. Alléluia. Merci pour ton Zambé. Papa Zoa Kemo Zambouya. Ton Pambolio, ton Kumisio. Merci d'avoir eu Seigneur sur la carte de merci Seigneur mon Dieu, mon roi. Tu as vu que yo salaka. Mais aussi au sali. Ton comment na yo, oh Seigneur mon Dieu, mon roi. Ton comment la gloire na yo. Pour se manifester. Na bon moyen biso. Parce que tu as kokamo lama. Parce que tu as délivré. Parce que tu as racheté. Pour t'atteindre biso babunga bakoko na biso te. Pour t'atteindre biso babunga bakoko na biso te. Alléluia. Tobete bio Zambé maboko. Alléluia. Amen. Amen. Tu vois, banzemo poto kama yetanga na sopesa bando ko revoir, toze banzemo ya bato ba uti bitu ba batongi. Alléluia. Banzemo ya ba vainqueur. Alléluia. Oh gloire à Dieu. Exaucer ta soupe. Oh tukota tola elonga. Alléluia. Tukota tola elonga. Na koro tukota tola elonga. Alléluia.
Saint-Esprit a touché yo. Eh, alléluia. Amen. Moi c'est David, azo a malédiction. Dans moi David tellement azo bine la Yesu. Abi yo roi ozo kasoni to zo bine Nzambe. Soki moni wa Nzambe saisir yo. Alléluia. Amen. Et son nom bosana. Amen. Parce que ça est l'eau côté liboso Nzambe wana. Amen. Donc kaisika ke nzoto eza nango mabele ya pamba. Amen. Ha, soki pesa le bine la mutu asala yo. Bina. Bina. Yes. Lolendo te. Amen. Ana bina la Yesu. Amen. Amen. Beteli Nzambe. Baza bien na moni bandeko bakotaki na ngina pesa mbote oske komi makamnanga nazo pesa bandeko mbote na moni Francisca Maimon na tante Louise Zamba pambola yo na moni bandeko bozaki ebele. J'espère que boza béni et longo na biso. Alléluia. Oh Yesu. Magi mola pambolama nazo pesa mbote mbangu na bandeko bao balekaki deja Nzamba monaki bino na pesi bino mbote. Bishop Guy Mongalo kenda wapi Nzamba pambola yo. Lili Dimukimbu Nzamba pambola yo. Arsenal Barbara Nzamba pambola nazo tanga bakomo parce que toza balongi. Alléluia. Amen. Biso tosisi na live menga na suna programme moko na butu. Wale za programme moko privé. Toza suna prière. Alléluia. Balobi prier sans cesse. Litungwa comment de comment mbole ezaka pasi ngano bengo kama mbole. Alléluia. Wara oh pesa su wara zi ende kolanga. Chiaka kiafuta. Nzamba pambola Pino Rolin Zinga Nzamba pambola na mwengi bandeko su akota ki Konista ma ville Nzamba pambola kuna na Turquie. Boza ebele bozalaki live na biso bora boza béni. Alléluia. Donc muke to sala boye soki epesa melinga to sala prière groupe ezali to bondela bolanda kaka biso te. Soki biso toza ko prier toza ko yemba toza ko adorer toza ko louer bino pe bozolanda biso bosala de même. Alléluia. Amen. Toza ensemble na molimo. Clarisse, Clara, Pambolama, Laetitia, Kabashi, moi bozalaki ebele. Oh bakombo na moni susute Nzambe akanisela bino. Tokomona na lisusu soki Nzambe apesi biso grâce. Nzambe so asala biso grâce. Tokosala ba prière. En tout cas Nicolo nalingi tosala ba prière ebele ensemble. Laetitia Kabashi natangaki Tante Louise Pambolama na Hollande. Alléluia. Tante Louise Pambolama pesela ngai Papa Frank bambote ebele, pesela nga baridi bambote, batu nyonso bambote. Alléluia. Mukamata. Comment vous Mukamata? Nzamba pambola biso. Alléluia. Laetitia Kabashi, Bishop Mukoko, Nzambe pambola biso. Bandeko bolekaki bakombo na monite mais Nzambe amoni bino. Nde tokutani prochainement soki Nzambe asibi ngai na ko annoncer po tozala ensemble. Bye bye. Nani bolini? Oh, Nzambe na ngai. Donc équipe na nga babi esenge pe na pamba bango. Nazo pambo, sele fumu na pamboli yo. Nazo pambola mama Tete Kabeya. Na pamboli frère Jérémy, na pamboli Patience, na pamboli Olivier. Johnny, yo na pambola. Na pamboli Johnny Milongi, na pamboli prophète Bernard. Alléluia. Amen. Wazalaki na clavier na biso. Alléluia. Amen. Nzambe amona bino ndonanga. O ezali sanga balongi. Amen. Tozaka ebele. Nde toza awa. Eza na groupe musu baza kuna na next. Bango pe bazo tenir biso compagnie spirituellement. Parce que le na buto eza opesi mbwambo apoyi. Alléluia. Na bonzambe. Alléluia. Bye bye ndeko Lili Nzambe alola amona bino na lingi bino mingi. Bye bye.